Koffi Olomide aza patron. Koffi Olomide aza patron ya musique ya Congo. Elateli wana non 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 non. Ah non. Bokosa bakosa bino ba yoji eh. Onga nzamba yoji yo keba. Ah. Siko kokomona Gucci. So take su bata BCBC pona ah na teka pardon. S'il te plaît, s'il te plaît. S'il te plaît, babela bino yango yo. Okomi suma ba yoji. Yoji atolo yo olobela. Bolelaka bato. Olobela Gucci. Bino bino bolelaka bato pona nini? Nalobi na moto awa. Papa tika naswaka makasi. Oa mal éduqué, les gens de Kofi bakenda bendi yo matoi, mal éduqué. Mal éduqué, fille moko salite, ala na balabala. Yo osala na Koffi Olomide. Mwana wana mwasi asala succès to azala na quartier ata azalaka na succès te. Mwana moko kilo amema mama na kilo aboma quartier na te kilo nana mwana mwasi ya kilo ndenge wana te mwasi abota taliki ya soso te boluka bana pa fali nzoka nde bwana mwana mwasi. Ye manike respect na Cindy Leke akambaka nota moninga no te et puis zala rassuré toza na justice. Oh manike zala zala rassuré na propos na toza na justice. Azwi nanu Koffi Olomide na tina nanu baleka Koffi na mama Rifa pembeni. Koffi na ba nièce comme Nadège jolie de jolie. Yo tema na Nadège. Yo tema na Didi Stone, yo tema na Minou, yo tema na Manoul. Na tata moko ya mokonzi ya quartier na to azoluka bapesa ye koko mais aza na mwana mwasi ya sterile. Nani? Aza na mwana mwasi atika oganga tosala émission aza na mwana mwasi yo ozoluka bana epa bana mibale bo mwana wa mwasi oyo oza na ye wana banda banda mwana wana mwasi abotama ti lelo avandaka na ndaka ba parents atula. Mwasi ataka talon robe pantalon esimbaka ye ok na sindi manike ana musuni ata pantalon manike ana musuni ata pantalon ana musuni ata atia kingo atia shati na kingo tata kingo asindi kingo mwambe tala kingo asindi mwasi kitoko bongo bazwi wapi tala sindi asindi ali très belle femme élégance bazwi wapi manike azanga bijou manike manike ana robe atape ya malonga tani azali lobi bizarre mwasi moko shege atasi bateinture wa shege loka nga na ndona moi ntango na se présenta liboso bakoko na biso natangi nkoma papa na nga natangi nkoma mama na ntango naloba nkombo na nga intel intel manike epai ya bopapa naza ndona momoni so bavota prince babia te mpo na comportement ya manike insolente mal, mal éduqué très impoli mwasi moko mwasi moko bizarre olinga te titon nandimi te nofanda manike yo nzoto mpenza eninganaki yo non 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 aza mwasi oningisa mobali nzoto te motu ka ngala ndoro lomide boye non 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 manike te abala te abota taliki ya soso te etula te etula te etula yo ozotala bana mibali bapeso bana sikoyo ye pense babia botuna ye bien so mpe nasambelaka nzambe ya solo aloba verité ye eske ereki na moflere amona ekofi na miso na ye amona ekofi te Eh, comment oyo lesa mama na ye bamaloku te mama na ye mpe moto esaka te badrogue amelaka babangi aye na émission aloba du n'importe quoi non moto okumisaka wana ke yo leader na bino soki nani na bino soki nani na bino wana sina aleki na succès sina aleki na succès sina aleki na succès mpo yoka mpena université oyo nde sinda ayembaka yo otema na kofi te kofi aza nzambe omoni kofi akundela ye papa na mama nalobi yango kofi eh? Akunda papa na, akunda papa na ye papa faustin kofi na ngai olobi ke Fally aleki papa na ye eh, papa na ye aleki papa akenda poto te aleki papa na ye musicalement papa na ye kasi musical toloba mambo ya biologique s'il vous plaît s'il vous plaît mama musical olobi yango nsima yango na biso boye te Fally obi na Fally aleki papa na ye oui papa na ye akufa amona poto te bino quartier latin bino na bino quartier latin eloko nini musicalement soki musicalement Kofi aza nzambe Kofi nde Kofi nde alakisa Fally mpo Michael Jackson Kofi nde akundela Fally mpo tata na mama za reconnaissant Toujours à la variété, toujours à l'ambiance, toujours à la communication avec nos fidèles internautes de cleboa.com. La nouvelle vision, la nouvelle formule de Cleboa. Abonnez-vous encore massivement sur notre chaîne. Je dis un grand merci à Pichu Mangaya Boss, Lady et pourquoi pas Tonton de la Nation Banda. Un grand merci à mon sponsor Raoul Litton, Prince des Diamants. Un grand merci aussi à Karine Nobiasaka, Motema Raoul Litton et pourquoi pas à mon bière, la bière de luxe Lingo la Taloro, la Peggy Titan, le Parallelo. Vraiment, balobi adresse assez moi qu'on a Galatasaray, la Istanbul, Charlie Boutique, Charlie Lobolo. Kuna vraiment c'est la classe, la différence. Hein, Babi Moutata vraiment expérimenté dans ma solo en quoi. Babi Kwanga tout la bateke. Mais makambo bilamba tikela Charlie Boutique. Un grand merci aussi à Amine Milatre, pourquoi pas, na TG Mukina, était grave, bah, tout bolingaka Peggy Titan, les parallélos. Ça brille, ça brille, ça brille, ça brille. Peggy Titan, le parallélo. Je pense que nous étions là avant-hier, le 17, tozalaki wana, et pas la légende Koffi Olomide, vraiment à qui je vais dire merci parce que l'album Légende, c'était l'album Moro Batmanek aux Elango, vraiment, n'assure que beau découvrir déjà makambo eza na kati. Mais par rapport, il y a un petit souci de prix. Koffi Olomide asala sortie médiatique na ye, aloba et jusque là azo réclamer à na côté. Pe en plus Koffi Olomide aloba que Babia Ndongo Chokoro azali meilleur chanteur de quartier latin de tout le temps avec l'honorable, que je salue pas le nom, mais c'est une chanteuse au sein de notre orchestre, de l'orchestre quartier latin de Koffi Olomide. Je suis avec Maître Landry. Bikana méchant Ezamabe, à qui je vais dire bonjour Maître Landry, bienvenue sur Cleboa, Nouvelle Vision. Bonne santé. Bonjour Peggy Titan, oui ça va. Tout va bien, tout va bien, tout va bien. Ça va en tout cas, quartier latin international, toujours en forme, toujours élégant. Banzembo kitoko, banzembo lokola album lokola légende, ezala te quoi. Et Koffi Olomide lelo akomi Nzambe. Esalama te, hein? Hein? Bino bata quartier latin, pardon. T'es oliaki même, non? Oliaki, non? Oliaki, t'oliaki te? Robi? Oliaki, t'oliaki. Ouais, j'étais bien reçu en tant que chroniqueur, journaliste, na ko sa musa na nga. Et puis oliaki deux fois. Robi? Mais juste 4, 8, 7 fois. Esalama te, hein? Mise mo te, faut zaka Nzambe. Faut sa biloko bongo. Faut ka Koffi Olomide. Nzambe ya musique ya Congo. Ye nde Nzambe. Ye nde sikoyo. Moi tous les pasteurs en mboko. Hein? Oh baba terre biso alléluia, Dieu, Dieu vous aime. Bango tout ba Nzambe la bango. Koffi Nzambe. Landry tolobela d'abord depuis Koffi Olomide ayi loba asala sortie médiatique na ye, Koffi Olomide aloba que aza na koko te. Pourquoi Koffi Olomide a réclamé koko? Parce que tandis que ba Soleil bazali, tandis que ba Montana bazali, ba Modogo bazali, mais Koffi Olomide a ciblé ka mingi mingi na mopanzi ya Fally. Ezobima lokola c'est comme si Koffi Olomide joue à la haine. Yango moni nangaki mingi nazala no na plateau lelo, eloko wana ecréé, bosaleli yango même na cri katila te, esaleli yango même na cri. Koffi Olomide azosenga bakoko, nayebi te est ce que Koffi Olomide ezalaki valable ke na temps oyo Koffi Olomide abimisa eloko oyo abimisi. Sikoyo otalaki émission to yo raisonné na ndenge na yo? Te, natalaki émission, Koffi alobaki. Koffi na émission alobi ke non, na besoin Fally apesa bakoko. Atangai kombo ya Fally te. Ah voilà, et puis Koffi Olomide abimisaka Fally te. To malgré bosaka ndeti bobosana, bowangana na batélévision, boma na bandal Fally amona quartier latin. Koffi nde asala Fally, Koffi nde abimi mpo so tobi kobota se aza parent na ye te, apa Faustin te, mais Koffi nde abimisa Fally, abimisa Soleil, abimisa Modogo, abimisa Suzuki, abimisa Sam Tuch, abimisa Thomas Lokofi, abimisa Marie Paul, nalobi yango, abimisa lelo Cindy Le Cœur, abimisa Gibson, abimisa ebele, balola mwana ebele, bapopo lipo eyaka Fally te. Sikoyo nde nini Koffi Olomide Nzambe na émission alobi abeso bakoko, nde nini epesa kaka mpasi na ka wana na ka bawario? Comment ça? Est ce que avant Fally aya quartier latin ezalaka te? Bamisi balaka te avant Fally, génération Fally ezalaka Fally ye moko. Après Fally, bamisi mosusu bayaki, balongwa baya te. Non, comment ekomi kaka ekomi banda likambo wana ebima, banda viale asenga bakoko, Fally alalaka so malamu te na bato na ye? Non, elaka te. Maniki alobi ke pourquoi na temps oyo kaka Koffi Olomide azo réclamer bakoko? Manike. Manike azalaki boba didi ndundu, oyebi yango, ekeko moko ezalaka na Na Sonabata. Eh, wana wana ekeko wana alobi nini? Loba na mani ekeko wana alobi nini? Bazoloba ba vérité sur Koffi Olomide. Quelle vérité? Sur surtout masolo oyo ya bakoko oyo lelo yango nde moto eza na ampleur, surtout na internet, sortie médiatique ya Koffi. Sikoyo tuna mwasi wana ya ndoki wana soki ayebi koko ya Koffi na musique. Soki ayebi koko ya Koffi na musique nani? Ate Koffi aza droit ya kosenga koko parce que Koffi ana motema ya bolingo. Abi koko euta epa mwasi. Na bien, tosola bien. Nde moto abota bana. Tosola bien, tosola bien. Bana ah, exactement. Mwana ya Prince epa njo mwana Prince Babia epa ya Manike epa njo aza nani? Akoko te. Donc bana o Prince akobota bakoko Manike te. Wa liboma, omoni ke classe ya bien. Français ndako na ya classe ya ndenge mosusu. Manike passe bande l'école te. Asoki na sixième primaire, bato bana Bandale bayebi français ya ndako ndenge avandi na Bandale, bana quartier balobaka français, nazobita ba français na bango. Omoni mosu avanda na ba horizon différente, mo mayele ebakisama. Kofi aloba alors Manike aza mayele te parce que bana Prince Babia kobota bapani bazala nti babakoko. Fally asali bane boyo na quartier la te, Gibson Montana, Soleil, ok, do ya Congo, banani, bamodogo, basuzuki. Lelo oyo bango mpe balongo baorchestre, basala mpe baorchestre wa bango. Ekoma ngai boye, ngai orchestre boye, ngai orchestre boye, ngai leader, ngai boye, ngai boye. Sikoyo bana bango babanani? Yo tiso nisi esunga biso Manike atanga biso de koko ya Koffi na mideto moko nani ate naoki alobi ke yo badopta Fally adopta Prince. Fally asala Prince nini? Eloko te. Prince na voiture te. Mais yaki bisika Koffi Olomide na Prince Babia abike mokolo mwana na ye akokota kaka na ndako wana. Mwasaki nini? Mokolo akokota kaka na ndako. Mwana wana, d'abord Prince Babia alingaka Koffi te. Oh. Landanga mpenza bien, malentendu koko na papani ya mwana nini. Oh, mais na mwana nini? Prince Babia aza koko ya Koffi na compte nini, na nde nini? Babia Ndonga Shokoro aza mwana Kofi, babengi bamisi ye meilleur chanteur, oui. Non, tosola bien. Babia Ndonga te. Papa ya Prince. Babia Shokoro aza mwana ya Kofi na musique biologique te. Biologique, baminu baali, Belvis, Badiego, Baroki, Bamanolo baali. Alors soki Prince, soki Babia Ndonga Shokoro abota Prince Babia wana mwana biologique, toyeba na musique koko Kofi eza nani? Moko te. Et puis Prince Babia ye azalaka ne wario, bato tu bayebi ye alingaka ne Fally, ye alingaka ne, aza ne wario. Ah, Landry, eloko Manike azoboya kisi nzoka seke azotonga mpe azotonga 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 mpe solo. Toke malembe, s'il te plaît, toke malembe, s'il te plaît, toke malembe. Bozotonga Prince Babia. Ana nini? Bozotonga Prince Babia aza wario, mwana bato ani musicien. Mais na bien. Bozoluka confusion. Tosola bien. Lokwa nga na nga latino eh, problème te. Sikoyo eloko nini bolobake Prince Babia aza wario? Eloko nini ezolakisa? Bana Wenge baali, bana latino baali, bana bawario baali. So Prince Babia ani wario. Botika olatisa. Prince Babia alingaka Kofi Olomide te. Je dis et puis je répète, Prince Babia alingaka Kofi te. Prince Babia aza na ye wario, alingaka ne Fally Ipupa, c'est bien. Ako Fally adopta ye nde mama na alobi, ça c'est bien, mais Fally asalelaka Prince Babia eloko te. Prince Babia ayepa Kofi Olomide abengaki nani, akomelaki nani ke nazoya Kofi. Ya moni mofuleri ya lokwa Bandale, ya moni mofuleri Toison d'Or, nayebi te ya moni mofuleri nini, ngwasuma okendaka okoti na osomi biere, omeli. Non, wana ndako ya Nzambe, okoke na loyenge te. Aye boye, est ce que tuna Prince Babia, boyamba ye na émission ya moni Kofi na miso na ye ke Kofi ye babineke Prince bana koyamba yango te? Non, déjà bato ya porte, hein? Sécurité ya solo ezalaka na porte, sécurité ya solo ya malonga, hein? Oyo baka na porte babi ne babi oluka mopao abengaki yo oyo te, oyo naye otaleka na sese ayebi te ke yo oya non ayembo te. Et puis bato ya porte bayebisi ye: yo olingaka Kofi te, oyeba Kofi koluka nini? Amoni Kofi na miso na ye te. Ye amoni Kofi na miso na ye akote na parcelle na biso ya Bijou wana, ye akote na résidence ya biso ya Bijou. Po tous les bamisa Congo, Nzambe na bango ya barésidence, c'est Kofi Olomide ya musique tout. Sikoyo ye Prince Babia, botuna ye bien so mpe nasambelaka Nzambe asolo aloba vérité. Ye eske ereki na mofleur amoni Kofi na miso na ye? Amoni Kofi te. Eh, comment oyo lesa mama na ye bamaloku te, mama na ye mpe moto esaka te, badrogue amelaka, babangi, aye na émission, aloba du n'importe quoi. Non, ezalaka te, il faut Azolobaka rien que la vérité. Peut-être il est blessé de quelque part, parce que makambo Manika Aza blessé comment? Aza blessé comment? So oyepa mutu, bagarde na ye babiki non, akoyamba yo te. Et puis mopa ope na ndako ayebi te ke Prince ya libanda ya Kofi nini. Donc likambo yango eza ndeke ondire mwa likambo moko, ondire mwa blessure moko eza intérieur. Ke Prince, so na comprendre bien, Prince aya epai ya Kofi Olomide, Kofi aboya oyamba ye. Mais Manike, il est en train de réclamer que Kofi Olomide na Jean Goubal na Vodacom babeta na loboko. Jean Goubal na Kofi babimisa ye l'échec. Omoni na Congo so star ya compétition. Omoni na Congo, soki bato mayele ba 5, Kofi na kati. Na Congo bimba tina baprovince, so bato mayele ba 4, Kofi na kati. So ba 3, Kofi na kati. So ba 2, Kofi na kati. So ba moko, se Kofi Olomide, mpo aza Nzambe. Alors Jean Goubal na Kofi baza bato mayele, bavandi kaka boye, bakosolola te po mwasi wana motu esaka beta, afandi wana Manike. Non, faut basolola, basolola, faut baseka, baba na lemba quand même. Il faut Manike aza na respect ya Jean Goubal. Jean Goubal camarade na ye te. Jean Goubal abota baintellectuel, Kofi Olomide abota baintellectuel. Lelo Kofi aboti bana na miziki, bopesi bakoko, kopesi bakoko te, aloba te, bomisala mosaka mpona bino moko. Eza pema lokola Dicap la Merveille abimisa mwana nini na formation oyo azwi na Quartier Latin, modèle baencadre na Quartier Latin, abimisi mwana nini? Sikoyo nga nayoki oki na Vodacom boye na boye. Oh, Kofi Olomide na Vodacom azali juriste fasa nini? Bato poto batindela Manike mbongo apesa mpo bavote mwana. Manike apesa mbongo te, yatiaki elika na Kofi. Kofi agéri, Kofi akosala nini? Yenga Kofi amisa mbongo ne ya poche, 20 000, 30 000 dollars, apesa po babia gagné ama premier. Non, ame quatrième, azwaki quelque chose, baliaki yango, esungaki bango. Il pourra aussi le faire, pourquoi pas? Kofi Olomide na mbongo aza nango, c'est le patron. Non, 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 Kofi a patron musique ya Congo, aza Nzambe, aza Nzambe. Tous les musiciens congolais na baclan, tout, tous les clans, tous les musiciens congolais oyo ozobima lelo no bakobima, Kofi Nzambe na bango na tout, je te dis. Alors Kofi azalaki jury, azalaki wana te mpo asala injustice. Amoni ke non, bavote bango Prince Babia te, yabimisa mbongo ne ya poche, corrompre. Non, non, Kofi aza Bavote Prince Babia te, moto azalaki star ya compétition. Bavotaki. Yango Manika alobi vérité, alobi ke star ya compétition, bomisi ye l'échec, eza motema mabe ya Quartier Latin. Non, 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 yo moko mama na yo ofingaka bagolo ntongo midi, pokwa ofingaka baclan yango ya Wenge ntongo midi pokwa, ofingaka bato nyonso, okipaka te, bajournaliste, bacomédien, bamusicien, ofingaka bato tu na mboka oyo, badéputé. Nana bavote mwana yo? Bavote te, bavota mwana ye te mpona comportement ya mwana na ye, mpona comportement ya mama na ye moko, mama na Prince Babia. So bavota Prince Babia te mpona comportement ya Manike, insolente, mal éduqué, très impoli, mwasi moko bizarre, olinga te. Titon, nandimi te nafana Manike yo nzoto mpe eninganaki yo. Non, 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 aza mwasi oningisa mobali nzoto te, motu ka nga Landor Olomide boye. Non, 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 Manike te. Aza mama, aza mama camarade na nga, aza mama. Mama camarade na yo, mama camarade na yo, mais r azwi na plateau na yo, alors babêtise, amanke yo respect. Yo oza mwana ye e mama nini, mwana nini ya modèle, ya modèle ya motu ezosala mpe azala mama ya modèle wana? Mais non, peut-être. Lelo Kofi Olomide aza Nzambe ya musique ya Congo, patron ya musique ya Congo, Nzambe na bango. Donc omoni, okolona nguba, tokolona, okotia graine na ngai ngai to graine épinard mpo ekola, ifo nini? Ebeta mbula ti nga anongisaka mbula, eza Nzambe. Donc Nzambe ya musique ya Congo, c'est Kofi Olomide. Manike parle, ezomala motema mpona Kisi Nzora. Elelo tocomprendre que Kofi na Fali bayokana te, c'est parce que Manike, elle parle de Fali Ipupa. Kisi Nzora, Manike a bien dit ça, alobi ke a éviter bazala problème, parce que natangi même kombo ya yave na biso Willy Musheni, Code Mboka, ataki obenga bango dernièrement, oyebi. Ouais, tu étais là, basaka réconciliation. Et en plus, na minute oyo es'enflamme lisusu, ozomona te ke non, ça veut dire que lelo ezomona na clair, Kofi aza un problème na Fali. Ya Willy Musheni, jour ayambaka biso na bureau na ndako, tozali biso nyonso tozalaki wana, ere toyokani, bayokanaki mpo nga napesaka Manike te depuis kala. Oyebi yango bien, nga napesaka Manike te depuis kala. Oyebi bien, depuis kala, mpo azalaka mpenza insolente. Alors Manike, r ya Willy Musheni asolola biso bien, azwi enveloppe, apesi na maboko ya ya Prince Babia. Prince Babia apesi na boko ya mama ya tata mwasi ne Njora. Njora apesi mama yo mwasi Simba. Po Njora tata te, apesi mwasi yo Simba. Manike tobima oyo oyo muchene apesi so $500, Manike abimisa 200. Manike abomba yango. Ta comportement ya mwasi modèle wana. Mwasi moko bizarre. Bofuye. Keni Mpiana témoin, Keni Mpiana azalaki wana, yo ozalaki wana ti kosa sembla te, ozalaki wana, oyebi bango très bien. Botika ya moko osaka basamba na batele so so bozwi batiko bamaniki, bopesa bango bafe vert, ba n'importe quoi. Kofi aza légende, Kofi aza légende na musique. Propos na ye, il est Kofi aza n'importe qui te. Kofi aza le seul musicien wa président bayambaki na bandako boye, bafandi, bakosola, bali, bameli, baseki. Aza le seul musicien oyo baprésident babengaka, aza na même 10 10 11 masa e baprésident Afrique. Kofi omonaka wana a n'importe qui te. Elelo oyo avocat na ye ya France akoma lelo ministre. Ta niveau Kofi Olomide, avocat na Kisasa, lelo oyo akoma lelo ministre ya enseignement, Tony Mwaba, apesi vie na biso mbote, excellence. Alors Kofi aza n'importe qui te. Kofi aza master ba n'importe qui te. Kofi aza master ba sécurité te. Na répété, Kofi aza n'importe qui te. Alors il faut respect na Kofi Olomide. Cindy Le Cœur atombolaka drapeau ya mboka na biso partout akendaka. Fierté ya musique ya Congo, Cindy Le Cœur, chapitre ya bachanteuse, aza chanteuse moko de la décennie. Cindy azali honorable ya musique ya Congo. Donc ye mpenza ko donc après Nzambe eza Jésus. Donc Jésus, Jésus c'est Cindy Le Cœur. Kofi Olomide aza Nzambe, Cindy aza Jésus. Alors ye Manike, respect na Cindy Le Cœur, akambaka no ta moninga no te. Et puis zala rassuré, toza na justice. Oh. Manike, zala rassuré na bapropos na, toza na justice. Kofi ya moninga te. Cindy même pas Manike te. Cindy ayebi te Manike. Manike c'est qui? Ayebi te. Cindy ayebi baclaudia Sassou, Cindy ayebi ye te. Cindy ayebi bawivine Moleka, Cindy ayebi baélégance oyo ayemba, ayebi banathalie Bumba, ayebi badidi Stone, ayebi mama Rifa na Londres, ayebi Aline Konzo, ayebi ye Rita So, ayebi ye te, ayebi ya de, ayebi ye te. Cindy Le Cœur ayebi Manike te, ayebi ye te. Tuna, tuna misiani, tuna, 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 tuna misiani ya Congo ayambaka Manike na ndako na ye moko te. Prince Babi aya pa Kofi. Kofi amoninga na ye. Yo, est-ce Kofi aza Fally ke pa Fally moto adopte asalaka eloko te wana? Sentiment ya caméra, Manike abaki o Fally adopta mwana nani, Prince Babia. Oh, c'est faux. Asalaki nini? Asalaki nini na fona koma Fally asali Manike, asali mwana Manike nini? Manike, il faut bozala na mwa soni, hein. Tala vie ya mwana, mwana ozosouffrir na telefone na malonga te, oyo bake Fally adopta ye. Eh, tu es malade ou comment? Manike, tu es malade ou comment? Et respect na Kofi Olomide, respect na Kofi Olomide wana aza patron musique ya Congo, ye nde Nzambe. Ozolanda, ye nde Nzambe. Fally aza même pas apôtre. Fally aza même pas parmi les 12 apôtres, Fally aza te. Alors Cindy aza Jésus, Kofi aza Nzambe, le tout puissant ya musique ya Congo, le créateur créé, Jova Rafa ya musique ya Congo, c'est Kofi Olomide oyo mpe babengi ye Nzakomba. Ye nde Nzambe, le tout puissant ya musique ya Congo, Kofi Olomide. Il faut respect ezala. Manike, mwasi moko akufela mbala misato, il faut mitala abi azaki panvita. Kofi Olomide aza mongala, aza mwana papa Charles Agbepa, aza mama na ye aza mosonge, mama mi moyonge, aza mosonge. Yo esika bakuna moto ya Kofi, oyebi te. Attention na Kofi Olomide oa mal éduqué. Les gens de Kofi bakende na bendi yo matoi. Mal éduqué, mal éduqué, fi moko salité alaka na balabala. Yo osaka na Kofi Olomide, nazwi nanu Kofi Olomide, natie nanu baleka Kofi, natie nanu mama Rifa pembeni. Kofi na baniese comme Nadege Jolie de Jolie. Yo tema na Nadege, yo tema na Didi Stone, yo tema na Minou, yo tema na Manoul. Yo oza na pene ya famille ya Kofi Olomide, il faut ozala na respect. Bana misala ya Cindy Le Cœur, Cindy aza na bana misala 5 na ndako na ye. Cindy Le Cœur wana, mona wana aza na de sécurité, aza na mama alambaka, aza na jardinier, aza na mosusu asalaka mama bilamba. Ozolanda? Alors Cindy aza bana misala 5 na ndako na ye. Cindy, bamisala na ye baleki yo na santé, baleki yo na moyen de vivre. Moto okumisaka wana ke yo leader na bino, soki nani na bino, soki nani na bino wana, Cindy aleki no na succès. Cindy aleki na succès. Cindy aleki na succès mpo yoka mpena université oyo nde Cindy ayembaka. Yo otema na Koffi te. Koffi aza Nzambe. Omoni Koffi akundela ye papa na mama. Nalobi yango. Koffi eh? Akunda papa na ye, papa Faustin. Koffi ezobima lokola ke non, Fally aleki papa na ye, aleki papa na ye. Pardon? Fally aleki papa na ye. Ah oui, hein, papa na ye Faustin ti akufa akoma poto te, aleki papa na ye. Papa na ye Faustin, oui, oh. Tozoloba musicalement, tozoloba musicalement, Landry. S'il te plaît, s'il te plaît. Tozoloba musicalement, bozomona ke bino bokende plus ya loin. S'il te plaît, s'il te plaît. Oh. Na ye maloba na yo, obi na nga ke Fally aleki papa na ye. Oui, c'est normal. Yango na répondre: oui, c'est normal. Papa na ye Faustin ti akufa amona poto te. Papa na ye Faustin ti akufa azali toujours locataire. Papa na ye Faustin ti akufa. Wana okosi, wana okosi. Nabi na yo. Wana nakosi. Nga nayebi epa, nayebi te, nayebi lupangu, lupangu. A totanga, tolobela vie privée te, s'il vous plaît, Landry. Tozolobela musicalement, tozoloba ba vie privée te, tozoloba vie privée te, tozoloba ba vie privée te. S'il te plaît. Akota ya vie privée. S'il te plaît, ya Cindy Le Cœur, papa tenir Cindy Le Cœur, c'est moninga na ye. Comment bino bozoloba, bozokotaka ke non? Akundela mutu boya. Cindy Le Cœur aleki famille momba ya Manike na bozwi, na mapango, na mituka, na mayele ya motu. Cindy Le Cœur bezomona na tefe afingi motu, ye azapaka bato tu. Cindy azapaka bato tu et puis ye liboso na Ah, tosola vie privée te. Yango moni aboyi. Nabi na yo, okota nga. Olobi na ngai, olobi ke Fally aleki papa na ye. Papa na ye aleki papa, akenda poto te. Aleki papa na ye musicalement, papa na ye kasi musical. Toloba mambo ya biologique te, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mama musical, olobi yango nsima. Yango na biso boye te. Fally, obi na Fally aleki papa na ye. Oui, papa na ye akufa amona poto te. Bino Quartier Latin, bino, bino Quartier Latin, eloko nini? Musicalement, soki musicalement, Koffi aza Nzambe. Koffi nde, Koffi nde alakisa Fally mpo Michael Jackson. Koffi nde akundela Fally mpo tata na mama. Oyebi ke bozokota mabe. Nakoti déjà. Pourquoi bozokende vraiment? Nakei bongo, nga na ndenge bino nakei bongo. Mais c'est votre fruit, il faut protéger. Maloba mosusu, Quartier Latin mpe bozobimisa. Soko biyo ye aza fruit ya Quartier Latin, mabele, mabele, mabele oyo ebota ye, c'est Koffi Olomide. Arespectaka ye. Te, tokomi na suka. Okoloba nini na bakofifile, bakofillette, bato tu bazolanda? Tous les kofifile, tous les kofillettes, en tout cas toconsommer légende nyonso wana. Mama Niki baleki, baleki, balobi ba n'importe quoi wana. Oyebi liboso souci eza nini? Mpo tobengisaki ye te na Hotel Fleuve Congo, arate kolia na komela. Yango esalema Niki bongo nyonso wana, kaka lokoso ya kolia partout. Biso bona biso tobengaka biso yo te. Hotel Fleuve Congo, Cindy leki ya moto apreparaki kolia mpona bato nyonso. Toliaki deux tours, deux tours, yoko toliaki trois. Okota, naleki 3, naleki te, namelaki quand même. Mais namonaki yo, non? Namelaki, j'étais là. Papa, namonaki yo. Obendanaki bamoke mpona biloko ya kolia. Namonaki yo te, papa. Nabendana na nyama mpo na biloko ya kolia? Ezalaki juste mpo na telefone na ngaki na filme bato mpo na bango. Te, te, mais yo mpe ozwa biloko ya kolia. Cameraman apaki aliaki vrai ou faux? Azolanda ngai. Boliaki quand même, oliaki, oliaki. Eza présentation ya album. Oliaki trois tours. Koffi Olomide, j'ai été invité. Mais ndimaki oliaki te, papa, ndimaki oliaki. Comprendre te comment bino bata Quartier Latin bozo retourner. Orchestre moko te, orchestre moko te na Congo basala biloko ya bongo. Chanteuse moko te na orchestre tout lelo bakoma na bachanteuse moko babimaka pe te. Orchestre nyonso ya Congo oyo bakoma mo bachanteuse na bango babimaka pe te, bayebanaka pe te, bape banzembo te. Bakosala oyo Cindy asalaka te na Congo. Cindy nde chapiteau bachanteuse na Congo. Mais eloko moko boye, babike Koffi Olomide arespectaki Wazekwa te par rapport à air Wazekwa akendaki, mais bakutani na Koffi Olomide, tobengisi moninga babi vie mpe mokonzi ya 12. Nani? Wazekwa ayaki wana? Wazekwa ayaki, omonaki ye te? Bayar ni Ayaki déjà, ayaki avant parce que bakomaki 17 heures. Ayaki avant Koffi? Ayaki avant Koffi. Alimbi amutu na ye. Aza mutu na ye, amutu na ye, amutu na ye. Merci beaucoup, tonton Landry. Merci beaucoup, Kidoka. Baveste abeta te. Bagucci. Ah, ezala te. Omoni prix nango te, natia na statut. Mais talon wana, talon wana quadra abetaki wana ezalaki mystique. Ezalaki lelo kaka. Mais na biso, Koffi aza Nzambe. Veste wana ezaka moko kai nde mda nango. Veste. Gucci wana nayebi te quoi. Bongo eloko ya makolo. Eza moko, eza moko. Prof, talelaka biso nanu, bendelaka biso eloko wana. Koffi Olomide aza patron, Koffi Olomide aza patron ya musique ya Congo. Elateli wana non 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 non. Ah non. Bokosa bakosa bino ba yoji eh. Onga nzamba yoji yo keba. Ah. Siko kokomona Gucci otake su bata BCBC pona ah, na teko pardon. S'il te plaît, s'il te plaît. S'il te plaît, babela bino yango yo. Okomi suma ba yoji. Yoji atolo yo olobela. Bolelaka bato. Olobela Gucci. Bino bino bolelaka bato pona nini? Nalobi na moto awa. Est-ce que nataka moto awa? Pona otanga kombo na bango awa pona ata pesa yo moko. Émission kitoko botanga ba genre ba kombo na awa. Ata pena yo moko. Merci Landry. En tout cas, quartier international, tout consommer femme. Obike femme pena et pena kolongola aspirine hein, na masolo. Ah non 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 non. Et puis quartier latin, ils ont question futaka bato. Quartier latin, Kofi a sabatune musala. Kofi akabelaka moto mbongo te ke yo lelo lia lobi lia lobi lia lobi lia lobi mosusu bapesanga 3000 dollars boye na boye boye na boye non bapesa mosala lelo nga na bala mpona grâce à Kofi Olomide 100% oyebisi oyebi non il faut tia photo madame. En tout cas Kofi Olomide vraiment lelo songo na mari officiel mpona Kofi Olomide taka patron bongo taka Cindy Le Cœur wankoro asima mariage yango na maboko boye moto asindi leke ocompare na nani? So ye so abi abi a postulé na bite azana députation to na présidence nazoyeba te. Cindy Le Cœur ou encore honorable mwasi bongo bazwi wapi? Mwasi ataka talon, robe, pantalon nyonso esimbaka ye. Okenda Cindy Manike ana mosuni ata pantalon, Manike ana mosuni ata pantalon, ana mosuni atia kingo, atia shati na kingo, tata kingo asindi kingo mwambe. Tala kingo asindi, mwasi kitoko bongo bazwi wapi? Tala Cindy, Cindy Ali, très belle femme, élégance, bazwi wapi? Manike azanga bijou, Manike Manike ana robe atape ya malonga tani azali lobi bizarre mwasi moko shege atasi bateinture wa shege. Tokomi na suka déjà, tu as donné le droit de réponse. Madibi Borton, en tout cas Mama Rifa na Londres. Ah mère wana nayebi te quoi. Non non non, c'est bakabela o napesa o te. Mama Rifa. Mama Rifa na Londres, grande dame ya Sandaka, aza lisasa suka tuturo bamwana mama mi ya na biso. Napesi mbote na V Real na Quartier Latin, V Edi Diora qui c'est toujours leader américain, toujours Kofi Olomide. Biso ka Kofi totonga moto po tozwa nini aa na nini bazalaka na nini. Alors Sœur Julia na Lyon, mama na Joyce, mama Pepe Stram Ekuba, Sage d'or Nasi Kayembe, Alexandre Mushia, mama, mama na Jeneli, mama na Chuchu, Eli, Madame James. En tout cas ma grand prêtre mère, maman Alice Kalemba, motema Landry Olomide, mbote ebele. Donel Kidoka, Alexia Mobwanga, docteur Alexia Mobwanga na Paris, mama na Enzo. En tout cas moi c'est bon à la tête Simi Paris hein des fois t'es quoi. Merci. Lisa Crédit Lionel. Merci, merci Landry, merci à tous, merci. Consommer légende banzema kitoko ali ba biberon. Un volume non te. Na biso eza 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 somo. Oui déjà. Ah bon, nzembo eto. Samuel Eto'o. Meme Samuel Eto'o. Eh, comment ça, mongongo ya Kofi? Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Dis-moi tu m'aimes. Siko Cindy ayembi na deuxième partie. Ah non. Merci beaucoup. Merci, Bokozwa temps yoka femme. Bébé, mon amour, tu es la plus belle partie de ma vie. Bolingo na yo recréer ngai. Na biso Kofi, ah mon papa yembi. Ah non, mon papa yembi. Merci beaucoup, merci à tout le monde, merci à nos abonnés. Abonnez-vous massivement sur cleboa.com. Donc ici, le propos de tennis engage que son auteur. Donc j'étais là par rapport à droit Encore de une réponse. Fois, encore une fois. Nengo lobi ke Manike bo rendre na justice. Encore une Vraiment fois, Kofi Manike Olomide. ezala rassuré. Non, C'est ça, le Kofi micro. Olomide. Pesa Kofi micro. Olomide, akosa. Oh, c'est 2023. Le le Kofi kosali te. Kofi akosala mambo te. Sikoyo Manike na biso ozala rassuré o 2023 so bomesanaki oyo ofingi mutu na télévision lobi alimbisi yo te. O 2023 tokende na bino ndenge bolingeli. Alors Prince Babia mbala suka na otia makolo na Mofleri, Mofleri toyebi yo te. Oza mwana, oza enfant adopté bani. Merci Landry. Baadopta yo, baadopta yo na bawario, za na bawario. Toyebi ke olinga. S'il te plaît, tika na mama nanga. Tika émission ya ngai. Oyambi nga. Mais émission ya ngai. Ozo ndiro komisa ngo ni. Mais tokata biso émission. Émission ya nga. Tokata émission. Émission ya Landry Olomide. Tokata émission. Mais oui. Émission ya Landry Olomide petit petit ya petit ya ya Didora. Petit ya livre, moi ça livre. Alors nayebi boye Manike ezala rassuré, toza na justice. Moto otouche, batouchaka ye te. Sindi eki yango aleka na TV atango komona. Sindi ayebi même pas ye. Bana Jean Gobal abenga na ntongo afashe mabe ya kosala Jean Gobal te. Merci beaucoup, merci Landry, merci à tout le monde. On se retrouve à la prochaine. Docteur Alex Mobouang à Paris, maman à Enzo. Pichou Mangaya Boss, Lady, tonton de la nation Banda. Un grand merci à mon sponsor Raoul Ton Prince des Diamants. Un grand merci à Toutou Bolandi Bisso partout. Amini Milatre, le prince d'Angleterre. TG Moukina été grave, mon ami privé. Charlie Boutique, Charlie Leboul, Osombi, Osombi, na Palin. Vraiment, faut à la chic boy. Merci aussi, Nabatutu, vraiment, Boza partout, partout. On se retrouve à la prochaine. Merci, na El Pro, El Pro, El Pro. Babi, quand vous voyez comme ça, Cléboa et Zongi la langue, vraiment, je dis un grand merci à mon réalisateur El Pro, El Pro, Nabombi F1. On se retrouve à la prochaine. Bye. Moto okumisaka wana ke yo leader na bino, soki nani na bino, soki nani na bino wana. Sina aleki na succès, sina aleki na succès, sina aleki na succès mpo yoka mpena université oyo nde Sindi ayembaka. Yo otema na Kofi te. Kofi aza Nzambe. Omoni, Kofi akundela ye papa na mama. Nalobi yango, Kofi akunda papa na, akunda papa na ye, papa Faustin. Kofi, moto okumisaka wana ke yo leader na bino, soki nani na bino, soki nani na bino wana. Sina aleki na succès, Sindi aleki na succès, Sindi aleki na succès mpo yoka mpena université oyo nde Sindi ayembaka. Yo otema na Kofi te. Kofi aza Nzambe. Omoni, Kofi akundela ye papa na mama. Nalobi yango, Kofi akunda papa na, akunda papa na ye, papa Faustin.